Bien regret asala Congo. Moto na nga mission na kangela na porte. Ah bana sikoyo hein. Bana sikoyo. Soko tala mission sikoyo ba mission na kangela pa lotumba porte. Akoya na matanga so papa papa lotumba. C'est malheureux. Comment Mame Wasso on a manqué 1200 dollars pour opérer maman à babikisa ye. Mais soki otangi bino mbongo babimisi dans 3 jours po tokomame Wasso mais C'est impossible. Les autres là, bah, il y a matanga, papa, papa Lutumba, pour il y a de l'argent. S'il n'y a pas de l'argent, bah, il y a bango te. Association comédien, ANPTC, ere yango. Tokanisa ere yango. Pakosiko ere yango. Bokunda, masamba nde bakunda mame waso. Na remesa mingi leki nanga Fabregas. Mais Fabregas asala témoignage mona ba émission ebele. Ah! Tobangaka vie wana. Vie wana napesi 200 $. Akende pesa mwasi ya mwasi ya dongi mabwa nga croyaki ya kosa ngai, mais mokolo lofombo na mwasi ya mabwa bazopengaka merci kaka papa Fabregas, merci na 200 $ otindaka biso akamwa. Nakoyebisa bino bato ba bêtises wana, cessez vos bêtises. So mpo atiaka Kongo aza moto apasi te nde mokanisaka o o moto ya nzala, rien. Ngai nazali chargé ya finance ya matanga artiste moko te. Moi, j'aide de famille ntango mosusu baza na bamoyen te. À partir ya soubassement na ngai, nasali mikanda, mikanda na mama. Ntango mosusu bamona bato wana bazoba te, to chef d'état, ntango mosusu bamona, ntango mosusu premier ministre, ministère culture des arts, bazoba te. Baza na baconseil d'étude, batalaka dossier, est-ce mbongo wana ekokende na esika ngo. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreux à suivre toujours CL News TV, mon PPS de Christelle Rose, Mamouli de la presse congolaise que je dis bonjour. Merci également à celui qui est derrière la caméra, Air Max, merci à toi. Merci à Gola Mayala, merci à internaute, nous sommes à la Rwanda branché pour nous biso de partout dans le monde entier. Merci à Papine Zola Meso, merci à Rocard Miezi, le mignon garçon depuis la Milouse. Merci na bino nyonso. Bienvenue toujours on a Art News Mkonalelo. Avant tout tokota vraiment na émission na biso, je dis mes condoléances na famille culturelle mobimba o babungisi trois personnes oyo baza cher na bango: papa Lutumba Simaro, maître Liolo, na acteur ya Muyombe Gauche babengi na kombo ya Masamba. Mes condoléances na bango. Yango leo toye koluka artiste en danger, artiste en danger. Boyebi ye bien, Chaka Congo. Na ye tosola vraiment masolo oyo etali baliwa oyo nyonso, mpe tozwa baprogramme nyonso ka à travers ye, parce que ye nde moto asungaka biso. Biso nyonso toyebi ke soki likambo ezali, tolukaka ye, mpo toyebi ke ye nde assuraka, hein, organisation et tout et tout, malgré bamakambo asisi ezangaka te. Mais c'est lui, Chaka Congo, artiste en danger. Bonjour Chaka Congo. Ah, bonjour Christelle maman. Vanessa. Eh, Vanessa, Vanessa maman. Ah bon, oh, vraiment wana ata mosusu mpe moi eleki makasi vraiment. Christelle Mamu, Vanessa baka eloko moko. Ah ok, Vanessa Mamu. Santé? Bon, on est là, okuti na esika mosala asalaka ke moni ke moko il faut ebala mwa avenir, hein, oyo ya société, société de droit d'auteur. Nazali chargé de social na Sokoda. Alors vraiment na émission nde olandi nga, parce que namoni importance bopesanga mpa na ngai. En tout cas, soki likambo ezali, nakopimelo jamais. Même ere mosala, il faut tosoka na yo mpo surtout Sandra Bumba lelo makasi. Sandra Bumba, ale Bumba biso amoni vraiment ke atuni me ndenge eloki pa ya Vanessa Mamote, vraiment ke impesa kondombasi, vraiment Kisi Kisombe, topesa ye baconfiance mpe Kisi Kisombe ali parmi bato oyo basoutenaka sans danger, po abongisaki nièce na ye ya sœur. Nazwa kombo, balimbisanga vraiment ke Kisi Kisombe nani, sœur oyo atikaki biso, ndeko na ye nani, sœur Doris Samuna, nièce na ye. Mais malgré tout ça, matanga ezali le 6 avril oyo, tapis bleu aura bien lieu na avenue Louise, ex hôtel Conrad. Vraiment bato nyonso baya wana, bakosoutenir likanisi ya Kisi Kisombe oyo ezala le 6 avril na avec tapis bleu. Lelo tokosola mingi vraiment, parce que mama ngai, ntango natala émission na bino, natalaka émission te, mais natalaka bacommentaire, parce que bacommentaire basalaka wana Vanessa. C'est décourageant en tout cas ke bandeko ebele bakenda poto, ke ta mosusu ekisa malili, ta mosusu mosusu bazanga baadresse, balalaka kaka na babar, bameli mai, amisopeli mai na nzoto, akwesi ke alangwe. Après ntango amona émission ya Chaka Congo, mofinga Chaka Congo. Vanessa, mosusu tosala na yo télé réalité, hein, ce sera mieux, ce sera mieux, c'est mieux, c'est mieux. Ola sa bata poto yebaka e obamosu okamba en bon. Barak Ngongo, Barak Ngongo akalakisa monaki ntango toki na présidence, mais sikitaka amevie bakosaka biso. Non, asa en danger ezali pompe funèbre te. Asa en danger, nalobango mingi, asa en danger ezali soki oke na Google, okona wana internet wana wali connecté, ntango okoti connexion, bato ya poto bata émission na fait comprendre bango. Bokende na Google, comment asa en danger États-Unis, asa en danger Belgique, asa en danger Chine, asa en danger Afrique du Sud, existaka dans tous ces pays là. Mais sikoyo bango bamona asa en danger RDC kaka bamatanga. Mais non, mama, on se bat pour les contrefaçons, on se bat pour le statut de l'artiste, on se bat makambo ya social artiste, on fait beaucoup de choses. Mais pour balobaka te, ntango bakanga baartiste, bamonaka nga te. Mais kaka sika bakosakana, bakasaka ke na matanga nde baproposaka mbongo. Mais non, mama, ngai nazali chargé ya finance ya matanga baartiste moko te. Moi, j'aide les familles ntango mosusu baza na bamoyen te. À partir ya soubassement na ngai, nasali mikanda, mikanda na mama. Ntango mosusu bamona bato wana bazoba te, to chef d'état, ntango mosusu bamona, ntango mosusu premier ministre to ministère culture des arts, bazoba te. Baza na baconseil d'étude, batalaka dossier, est-ce mbongo wana ekokende na esika ngo 15 mene yango yango. Mama, tosungi bato ebele, mama, tofaire voyage mosusu, bakende na poto, baafrique d'ici, bainde, kozwa soin. Ezo comprendre que même na remerciera mingi ministre ya culture des arts atika biso mopela maloba, akufa na nini na Côte d'Ivoire, ko ezalaki bloqué kuna. On fait beaucoup de choses. Je crois que soki okei na poto, changer nanu, longola nanu kinoiserie to kicongolais na biso, tapage, osala makele te, ozodéranger baninga na yo, omemi kicongolais te na poto. Yango moni ke olo ata émission asala analyse: est ce que ce monsieur là mama alobaka ya lokuta to ya solo? Sans ce monsieur là, est ce que résolution ekosalama? Mais les gens voient seulement l'argent, aliaka mbongo, bamelaka mbongo, aliaka nsima nango. Mais maman, je crois que lelo, Vanessa, on va parler beaucoup de choses. Ntango soki lelo bacomprendre nga ke ce monsieur là amoto kosaka na ye te. Je crois ntango tozosala émission na ndeko Lekecu, moni mama moko asala etnc oyo aremercie na makambo ya matanga ya mama Ewaso. Les gens voient. Ah, merci, merci. Bien makasi. Ah, vraiment merci, maman, que les gens lelo koloba mutu merci, c'est quoi? Félicitations, c'est quoi? C'est rien. Mais congolais motema mabe, ka bafingaka kaka moyibi, escroc, ye alinga kaka bibembe, aliaka mbongo, mbongo yango soki wana bana épreuve. Mama, ngai na mayele, eloko Facebook, eloko bakonzi leta neti na mboka nini, na je crois na Tchad, une année bakanga internet. Eloko elongisa bachef d'état ebele. Ozomprendre, il faut très attention. Eloko babengi Facebook, réseaux sociaux, très dangereux. Soki moto aloba owangana ngai kisi kisombe, natindaki 100 $ nanga mpa ya mame waso. Ngai mission noka, natindaki 50 $ nanga. Bakomaka ngai mpesa ndombasi, natindaki 500 $. Ngai Ado Panzu natindaki, ngai Karim Aswangi natindaki mbongo. Non, mama, je crois que 15 ans na mutu na mwana amokolamba, akobala mpe na bokoko na biso, c'est beaucoup vraiment. Que nakoyebisa bino, bato babêtise wana, cessez vos bêtises. So mpo atiaka Kongo aza moto apasi te nde mokanisaka o moto ya nzala, rien. Merci beaucoup, Chaka Congo. Impression na yo par rapport ya ba matanga, parce que za matanga moko te oyo frappé monde culturel, impression na ezali par rapport? Oyo ya Papa Lutumba, Papa Lio. Papa Lutumba azalaki vieux na ngai, azalaki conseiller personnel na ngai. S'il y a un problème, j'allais chez lui, même maître Yolo aussi. Mais Masamba, en tout cas, ntango abeli, toyangi makambo ya mame waso, moni mama, tokende mbala moko atokama iwe nanu ya Masamba nanu, c'est très très nécessaire. Oko Masamba mpe ayebani mingi te, vous ne sentez pas ke angwima ezali. Sikoyo association ya comédien ANPTC ere yango oyo. Tokanisa ere yango oyo. Pakosiko ere yango oyo. Bokunda masamba nde bakundaki mame waso. Bokunda masamba ndenge eh, bokunda masamba. Soutien na nde. Te nalobi ke non défi sikoyo yango te mama. Oh, olase défi na défi, défi. Bakunda masamba ndenge bakundaki mame waso. Totala bango ke bakunda balela masamba na na salle de martyrs bakunda ye na esika tabolei eleka en direct ya télévision nationale totala force ya fakosiko no fakosiko te fakosiko moto na ngai anptc na tokanisa po bango ye kodiembela masamba na masumu totala totikile bango eh, mbalo en tout cas bokomona ngai te eh, parce que ndenge lobi tolie mbongo na mame waso mbongo ebele ebimaki soki tolie mbongo bino sikoyo bozwa charge ya masamba totala nanu non mama c'est méchant eza méchant mama yebi ke soki efinga mpa bakonzi bamona biso futo folle devant le docteur oyebi domingue mabwa domingue mabwa ntango abeli esika pepe kale na bandal anozwa traitement docteur moto azwaki ye mpo azwa songa bopesa mabwa akende mama ye mosika monene docteur baboyaka après deux euh, je crois 1 heure 30 doki mabwa azokata motema babengisaka ko namonaka mpasi ya mama na mima dominique mabwa asala kaka ya suka na mema dominique mabwa na nie mpo bambala moko na nie na nzoto na ngai ntina mama yemo me na remerciaka papa mova sakani na remerciaka papa denis kambai na remerciaka eh bake makala eh, mawa pasi eh ah nzambe faut tobanga leta moni yango nazoleka alors vraiment que na remercia mingi leki na nga fabrigas meme fabrigas asala témoignage mona bayimiso ebele ah tobangaka vie wana vie wana napesi 200 dollars akende pesa mwasi ya mwasi ya dongi mabwa nga croyaki ya kosa ngai me mokolo lofombo na mwasi ya mabwa bazopesa nga mais sika papa fabrigas mesi na desande otindaka biso akamwa moni mama oyo nasalaka satan akosepela yango jamais parce que oyo nasalaka ezali apostolat ya likambo ya nzambe il faut apesa yango image ya mabe mpo esunga ngai esunga bato te nasunga bato te mama pe mwasi apepe kale mosala nzambe ayebisi ngai non pardon abisaka kongo ebi te satan asepelaka na yo te obikisaka bato ebele ntango mosusu banga alizwa ye yo oya kokambelaka bato wana nandima kaka ce n'est pas tout le monde Vanessa c'est pas tout le monde qui va m'applaudir Raïs Kabange Kabila otolongwa te alingwaka 15 personnes un président de république 15 personnes azwa bango te masamba tokanisa bozwa matanga anptc bozwa matanga mpona boyi nanga toujours bazwa problème ke kaka ngai nawo ngai nawelaka matanga artiste en danger okotika bango non défi nasali défi nanu balela masamba na stade de martyr bakunda masamba na na nécropole esika bakundi mame waso eleka ndeka télévision nationale babimisa mpe mbongo na l'état ebima mpe na kovema babimisa mbongo na mama blague bablagaka mais de toute façon heure moko il faut tozwa topalaka batolona te ya boya parce que on en est marre comment bato bazo comprendre visa moto te kaka kofinga kaka kofinga kaka kofinga kaka koseka heure moko obi merci félicitation ndenge yo mpenga félicitation moni mama na etabi papa félicitation c'est rien mama oyo aze koloba congolais ana bomengo moko motema mabe congolais motema mabe yango moni tata nazokeli mawa faci azokeli mama faci yo kodirige bato ya mitema mabe okoka bango ndenge nini parce que congolais ya motema mabe je crois que mpo na parole yolo aza na secteur moko babe yango baza un peu civilisé parce que sont des praticiens mingi batangi mingi de mwasi naza autrichienne toyebi te biso kore koya tomosa biso koya pe te mais tokosala affaire wana mona maître lema nazala bango de cœur parce que balaki vie na ngai motema il me donnait beaucoup de conseils mais ntango babebanaki na problème okende ngai nasalaki tout baboma moto na problème okende en tout cas j'avais fait beaucoup de choses mpona entre na problème okende en tout cas nga na remercier honorable Zacharie eloko asalaka parmi parce que ngai nayebi bato ede baba lutumba donc baya kokosa bato te ba lutumba alobaka non ntango aza viva alia mbongo na ye je voyais souvent honorable Zacharie na misa budget kolanda mbongo ya baba lutumba en tout cas merci Yves Kambala Yves Kambala asala je crois euh, anniversaire ya baba lutumba na nini na na Grand Hôtel. Et il y a des gens oyo bako tokokumisa bapone mokendi mpe basala mpe mungu, vous comprenez? Mais les autres là, baye na matanga papa Lutumba mpo il y a de l'argent. S'il n'y avait pas de l'argent, bakoya na bango te. Eloko nini oloba? Parce que bato nyonso baolanda de par tout le monde bayebi ke yo na papa Lutumba ezali mwa balacune. Lacune te, lacune te. Ngai na vie tobebanaki ya lacune te, kobebana vraiment tobebanaka na vie, ozomprendre? Mpona banga pourquoi, hein? Babenga na français DPI, droit de propriété intellectuelle. Bato bazobongana nini na mayele na bango. Pourquoi te? Ngai tiako nabonga na mayele na projet nasali lobango alingi natika na vika nde natika na piété omema komata baweba bamona normal. Projet nasala oyo ti chef d'état ya papa Lutumba eyali seki. Mais non, vie se akufi, mwana esala Lutumba bi papa Chaka Kongo nayebi papa na ngai azalaki mal entouré. Limbisa, nalimbisa vie na ngai, tozongaki très bien. Papa Lutumba ali vie na ngai oyo il me parlait des choses oyo nakoloba jamais na devant les caméras, ozomprendre? Parce que bakende baregret beno vie wana, vie regret. Chaka Kongo motu nanga mission nakangela na porte. Ah, bana sikoyo, bana sikoyo, ozomprendre? Tala sikoyo bamission nakangela papa Lutumba porte, akoya na matanga so papa Lutumba, c'est malheureux. Deux, nga moto asalaka projet, toponaka esika bakotia monument, basali monument te. Omona Lingwala ezali buste basala papa Lutumba na commune ya Lingwala. Napesi papa Emile Kasongo parmi bainitiateur ya projet wana. Le buste oponaka na terrain Comète devant maison Schengen, batia monument Lutumba wana. Premier ministre Bruno Tshibala atindanga luka déjà basala monument. Namonaki maître Yolo, tobandisi na projet mpona monument papa Lutumba. Même quasiment papa Lutumba akufi samedi, maître akufi lundi. Vraiment, c'est triste, c'est triste que comment mbula yango baartiste azokendeka lokola na comprendre te. Même ngai mpe nazobanga yango, banga ngai ntango soki mpe mbula ngai nabanga na ngai te. Ngai azalaka prêt pour la mort, prêt pour la mort. Ngai nabangaka te. Ngai nazala kuso na ke vraiment kuna na dongola bino yu botika na mbongo bino pasi. Chaka Kongo, question na nga mosusu eza boye: pourquoi baartiste na biso ya minene bakufaka libanda ya mboka? Mpo ani? Mpo awa basoin bolandela bango basoin te ou bien ezalaka ni? Parce que tout le musicien, bapapa oyo bakufa na Kini te, bato ebele ya minene kaka bakufaka libanda ya mboka. Papa Lutumba akufi na France, maître akufi mpe na Oui, Franco. Franco, baza ebele. Mpo ani? Ezala nini? Mpo bolandela basoin de santé te to ezalaka? Nakanisa bien Franco, Abeti Masikini, Mopero, vraiment non, ezaka coïncidence, hein? Vraiment papa Lutumba akendaki na soin, azwaki mpona contrôle médical. Franco mpe akendaka baconcert kuna, abelaka kuna, akufaka kuna. Mais il faut tocomprendre eloko oyo ke baartiste mingi, soki bomonaka mingi na baposaki yango na bafacebook, baartiste mingi bakufaka na age moko ya moke. Mais neti papa Lutumba, age wana, il faut remercier ye. Papa ke bagauche droite te, soki akende bagauche, plupart baartiste minimum 50 ans, ozomprendre? Alors vraiment que liwa ezali partout, esi kokangela yo oyebi te, esika ekutela oyebi te. Ndenge tofandi eza mosusu bambo mutuka mpe ezwi biso bumu tokembala moko. Vraiment, bon, de toute façon c'est difficile, trois corps mbala moko na même moment. En tout cas eza vraiment mpasi mingi. Vraiment que nakosenga na baartiste tososola, tososola nanu mama, tososola, toyeba nanu ndenge ntango tokóma. Papa Koffi Olomide oyo asalaki messe oyo asengi bolimbisi na baninga. Tososola nanu oyo tosalaka nanu, totala avenir avec beaucoup de, comment dire, ndenge nini, avec beaucoup de d'espoir, ozomprendre? Tomona te ke mokili soki kaka ezwi ezwi, non, togarde avenir avec beaucoup d'espoir. Organisation ya matanga mpo na artiste en danger eza nde? Biso tozalaki na Braza na président Lutumba. Na pesa information misa kiti des arts azwaki information ya affirmation pa liwa papa Lutumba Simaro aza en danger. Mais na matanga, c'est là oyo matanga ebimisa mbongo, esika baorganisateur babimaka. Mama, Nazoba likambo yango bana porte bino ofikaka nga Chaka Kongo moyibi yalinga bibembe indépendant chacha tozwi papa Brazos. Nakenda olantala papa Brazos. Ah ok ok. Osaki émission? Oui. Alobaka te mais na suka na comprendre te apesi nga merci. Moto alobaka te, ça fait beaucoup de Dieu merci. Osaka na internet mosala yango? Eleki déjà, eleki déjà. En tout cas vraiment que obanda émission yo balanda tango mosusu nakosaka Vanessa akende kotala papa papa Brazos omonaki papa aza papa est mourant tobanga liwa te est mourant mais papa abandonné. En tout cas Vanessa fait merci que je crois que bataki émission va comprendre que on a lobaka lokuta te. Maman, j'ai écrit à toutes les autorités nazo déranger ba konzi ya mboka, est-ce que vous lingela pas? Parce que maintenant ce que je vais faire pour qu'à Brazos je vais saisir ba gouvernement ya 17 pays africains parce que cette chanson là est belle dans les 17 pays africains. Tant que soit bazo moto pamba soki anela okanga ngai bakanga parce que c'est anormal. Comment Mame Wasso on a manqué 1200 $ pour opérer maman à babikisa ye. Mais soki otangi bino mbongo babimisi dans 3 jours pour Mame Wasso, mais c'est impossible. Papa Brazos voilà ti mikana likolo alakisa yo na leli na leli na lembi. Papa Loufwa ça il foi, faut qu'il souffre papa Loufwa au moins mais non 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 non. O bayemba ki na papa Brazos. Ye pe o atikala mo. Ba ba voilà petit Pierre, petit Pierre, petit Pierre. Mais quel est papa Loufwa mona comment nos autorités sont méchants, comment les assis congolais sont méchants. Mais ba ça va comité d'organisation tango mutu aza en vie. Mutu moko te osa ako la musala tumba simaro na kufi wana to la musala yolo. To la musala masamba. Est-ce neti ngai masamba en tout cas nakendaki sute na vraiment que na failli na mission na ngai il fallait que na mona so masamba eta makambo ezalaki nango nasala boni je crois na ko changer même façon ya travailler. Donc na liboy il faut nazala chargé social dans toutes les associations pour tout bébé na raté parce que bazo comprendre te ba non nazaka mwana musala na raboy. Et vraiment que c'est ça que qu'est-ce qui sont vraiment que maman côté bon le zaïd de la reine vraiment que makambo ekweli biso ezali kaka emila kemi na bove ezali sécurité. Mais de toute façon nous devons nous organiser, nous les artistes. Ce n'est pas tous les moments, non. Les artistes peuvent, les autorités peuvent venir en appui, mais les artistes ne s'organisent pas. Bah, la caisse était, bah, cotisakate, c'est vraiment, c'est malheureux vraiment. Pour l'organisation Chaka Congo, parce que babi yo zala liboso mingi mi ongo somba makambo tant que ba loba non non ko sa likambu boete yo de Josué le premier pour l'organisation matanga papa. Papa Lutumba tant le gouvernement prend en charge. Gouvernement nga na gouvernement kati. Mame waso c'est le gouvernement. Bon gouvernement c'est azui en charge. Bito ko sala nini? C'est le gouvernement qui prend en charge. Quoi azui en charge? Tout cela arrêté ministériel. Ministre ça arrêté na ye total là. Aocha banane na kati. So ba benga na zala pembeni. Ça va so ba benga te. Na les avions na ngai, na pembeni na bana na sa comprendre mbongo te na biso na biso mambo ya sunda base premier ministre nga tanga na mbongo. Oh ya non non na tanga na mbongo. Avec so $8000 nga ba panga $50. De papa na biso maman na biso waso déjà ETNC on a payé mbote. Apanga $500 faut nous encore maman waso na mbongo nga tanga na mbongo pa ngete sima nango akina so boy mama na mayele bakali sa tenga na mayele nga na nga na mwalita be mbote biso ba gina mayele to tanga mbongo pa lobe ba temone Chakongo akina iba mbongo yume mama matanga mama waso okita iata mama le matanga mama waso mais c'est malheureux. Ceux qui te connaissent wana ta ba sa ba ta makambo ya asa matanga mama waso moi pour moi $3000 10 pour ça que c'est malheureux. Mais de toute façon à ça en danger 15 ans déjà nga ba le tout mana ko lelaye na ko na report na ko na morgue na ko na ni na ici ko tcha nzoto ba le tout mana ko laver na ngai ndenge c'est le tout mana mama mama pour le monde ba le tout mama mama Pauline ba bi ke wani papa na yo to longola biso ba wana esalamaki les gens ont vu l'argent mais moi j'ai une fierté que grâce à ça en danger de tout mana Simbaro et ça immortel balaba le tout Simbaro c'est sans danger guitare il y a le tout Simbaro il y a la bureau chef de c'est sans danger dernier concert il y a le tout Simbaro na showbiz c'est sans danger au Koffi Olomide na pesi mbote bazali tant que dans Koffi Olomide on a na respecté nga na lingi pe batia comité faisant comité d'honneur et comité d'organisation matanga papa le Tumba c'est Koffi Olomide. Zompana, c'est Koffi Olomide qui a pu honorer Papa Lutumba quand il était vivant. Ayemba, Koffi chante Lutumba Simaro. Même la showbiz, Koffi Olomide, ba cadeau pesa Papa Lutumba. Et le gars je crois que ndenge na yoki lobi que na pour la ba démarche que papa Koffi Olomide asalaki messe, asengi bato pardon. Il faut l'encourager. C'est pas tout le monde tofinga kaka tout ce non non. So moto asala kitoko. Il faut l'applaudir, mon papa mokonzi. Mais c'est comprendre sagesse que moya alobi fo azala malamu na baninga na ye. Ngai nazali mokolo bakanga Koffi, esanga mpasi mingi, on n'a pas vu des artistes, comprendre. Mais maintenant asala makasi, abenganga Tiaka Congo, bengelanga Wazekwa, bengelanga JB, na kosala yango, bengelanga Karmapa, bengelanga baninga beba nanga, moi je vais le faire parce que ndima ntango aza vivant, tolimbisana, hein, vraiment que mopa mokonzi, en tout cas merci, en tout cas. Tiaka Congo, tomoni na batitre ebele ya otalaka mpe bainternet nde batie batitre Tiaka Congo contre Mami Lela, Tiaka Congo contre Félix Wazekwa, Tiaka Congo contre honorable Zakari Bababasebo. Zakari ba mutu nanga wana, Zakari oza honorable Zakari te. Zakari natangi na vente, na vente Zakari abati na vente ba Zakari. Ngai eloko eblesanga, c'est quoi? Moni mboka oyo bazotambusa yango na bapoche, na basaki, na kikamaderi. Papa Wemba, soki omonaki chapelle wana, 60 000 $ wana, kope ya mokonzi na petit na ye. Tala mama, bon, moni mbongo matanga baliaka yango te. Soki bato bazomona yango ekoma kope na bango, so omoni bango bapola bibembe abiki oyo mbongo bango. Vanessa, il sent l'odeur, il sent l'odeur. Bango ayebaka l'odeur oyo mbongo ekobima wana, baza présent ndenge balelaka papa Lutumba, papa Lutumba, papa Lutumba ya lokuta wana, batie baneta noir. Bamise te, bakongole bayebi kosala stratégie makasi, bamakasi ya stratégie. Mais bakoma otangi wana, Mami Ilela azali motu oyo tocomprendre très bien. Mais Mami Ilela azali présentatrice ya émission na nini, na Karibu Variété, ana structure te. Félix Wazekwa aza président ya Kitela Pays, ana structure te. Mama Tiala Mwana azali présidente ya Dynamique, mutu ya structure te. C'est l'Union des musiciens congolais mutu akufeli. Malgré bango mo bamusiciens congolais lokola mayele elekela bango, batikaka mwangana. Union des musiciens congolais ekendeka mwangana te, ezali Mobutu asalaka yango mpona esangisa basi. Mais c'est l'Union des musiciens congolais mutu ekufeli. Le musicien qui dit les il faut traiter avec na Union des musiciens congolais. Si bamami elelo tangi badelo ya ngumba bakoya na pui kaka mpona presse, mais baza na comité organisé, basala nini? Basala nini? Mama Vanessa, il faut tosala émission te basimi ndenge obandi. Papa, papa Mwango Brazo, tosepeli. Tosala émission, okende basimi te, otala comment tu vas freiner. Olelaka, okolela, kondima te. Mama, anniversaire ya Franco, omonaka papa Lutumba to na Félix Mwangana, mais oyoka bango biso banza ya Franco emongo mpe emongo, il faut fundaka bango ti oyoka biso ekola kale kale ti anniversaire inaperçu lokola nsima Lutumba akufi. Natikaka na Kiamwanga na mateta kaka oyo etikali na koremercier. Soki Koffi amitié place na ye, en tout cas mopao na kosepela. Papa Wemba kenda, Papa Wemba kenda oyo tongo ti ape bapapa Lutumba, bapapa Kiamwangana. Génération eza génération Koffi. Non, nalobi mama, so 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 likambo ngai nazalaki chargé protocole ya Maisha Park, c'est Koffi qui paye les factures. Ozomprendre, mama? Soki même babi ya ndonga, c'est Koffi qui m'a donné l'argent nakende te na lufu. C'est Koffi qui a organisé les obsèques ya babi ya ndonga. Soki eloko kitoko, faut applaudir. Mais Koffi amiyebaka te, a mopao. Amiyebaka monene ya Koffi te. Papa Bio ndazolo. Papa Bio, ah, Papa Bio, yoka Papa Bio original. Mopao, yoka Papa Bio. Papa Bio original. Mama, Koffi batie ti na dictionnaire. Koffi azo non, Koffi lokola akomi niveau, en tout cas nga vraiment chaque jour na otungisaki na pa na ye. Même soki otinda nga ke kala losala yango dernièrement, ntango azwaka problème ya Na ba je na ba danseuse na oleka te na Kofi, même Kofi, même na gare te na présenta Kofi. Kofi azali bibalo baluka balo. Namoni ke il a changé. Lokola akende na église, a respecté église. Nayebi so eloko moko très esere akanga yango. Kofi Olomide, oyebi ntango Wemba akufaka, enani Wemba, ntango abimaka, abimaka prison, akendaka api na église, alobi yango osala Nzambe. Attention, kanga image oyo. Kofi nazongi susu eloko wana susu. Ntango papa Wemba abimaki makala, abimaka prison, akenda na église, abi na mosala Nzambe. Après, papa Wemba azongi susu na makambo mokili. Lokola ozwi nzela Nzambe, Nzambe asunga yo, Nzambe aguide yo. Kofi, soki okosi Nzambe, kanga eloko nazoyebisa yo. Kofi, soki okosi Nzambe ke olimbisi baninga na yo te, soki osali yango ntango mosusu na base, osali yango na kati église, basakanaka Nzambe te. Kofi Olomide, mopa mokonzi, banga Nzambe, mopa mokonzi. Merci beaucoup, Chaka Congo. Olobi bien ko olobi. Commentaire kochange, bakofinga te. Te, mosaka kanda. Te, mosaka aleki na ngambo inutile. Mbo biloko mosusu mosaka na bino atombwakisa mosaka. Mbo ta mosusu asaka ne mpo balanda ye, mais nga aza mwana BCBG. Mbo totikaka biloko wana azali. Matanga Lutumba nsima olingi eleka nde? En tout cas, Lutumba nsima azangi eloko te, azangi cercueil te, azanga libulu te, azanga mbongo afetema te. Quand on dit le gouvernement, le gouvernement prend en charge et rien qui manquera, ezala o mai, ezala o nini. Eleka lokwa, parce que nasepelaki na organisation elekaki epa mame waso. Bajournaliste bis na bango ya bajournaliste, toke bien, tozongi. Mbala liboso omoni yango, mbala liboso vraiment que bon, ana olongwa awa nakebisaki te. Eza vraiment que sauf bato bayaka wana, bato bayaka na 4 misu, 4 misu oyo bayaka na intérêt, babangaka. Ah, soki Tiakongo awa azali awa, alobi akorevese biso. Ngai arevisaka na ngai, ngai arevisaka na ngai. Okwaki mpe matanga masamba. Masamba na okende. Ah, wana alobi bolobaka. Mais kotiela mpe kanda osala na bato misusu. Muyombe gauche même na aza ndeko na ngai, vraiment que nakozala. Mpe Muyombe gauche amonana te na bamatanga bato, mais c'est pas grave. Merci na biso, ozalaki ebele mpona kolanda biso partout dans le monde entier. Tokomi na suka émission na biso. Contact na yo? Semble épisode de Lausanne, Papier Mputu la Nove, c'est 00243 81 657 09 758. Wana Gérard Diasso ekosala émission ye na mwasi na ye. Gérard Diasso. Gérard Diasso ye na mwasi ne? Mwasi aye na mwasi, bango baza internet. Mwasi ta? Non, bango bako mobulu, bana wana bako mobulu. Boze bolanda Daniel 00243 9 92 30 43 40. Wana vraiment bozwi Chakongo 24 24. Bosoutenir ngai si bacommentaire bosalaka wana, bo encadre ngai si je fais mal, que Chakongo désormais ne fait pas confiance. Apesa ya suka, onoka panga, onoka panga ye ali chargé ya sans danger na États-Unis, parce que sans danger eza malade kaka te, eza kobelaka te. On doit produire batala oyo eza négligé, batala oyo ezokufa nango. Okuta boye moto apusu azoyemba kondima te, otune: "Ah vie na nduliste mwa beta musique ezali te." Akomi ne moto apusu, ozoperdre batala ebele. Voilà, ça su yango la sans danger. Ndenge nazosala 75 ans papa Lutumba, papa ke mwana mateta, il faut ekombe maison production, maison ya ko Juin mpe papa Brazos, nalingi mpe juin mpe. Te, nazobanda, nazokanisa eza nasala surprise, nasala surprise, nasala calme kote, nasala surprise. Merci. Merci beaucoup, na baye nyonso bozalaki vraiment ebele mpona kolanda biso dans le monde entier. C'était le plaisir oyo bozalaki nango, tozalaki partager quoi avec vous, notre cher téléspectateur ya CL News TV. Merci. Pembe Chero, Pembe Chero. Eh bien, Pembe Chero. Abisuria, Abisuria. Vraiment wana bato oyo basimbaka makasi vraiment. Pembe Chero, pesa biso mwana na biso mpe mbote mpe azali vraiment que pesa vie na biso papa, mobali mama Chero, vraiment que merci vraiment. Vanessa kangamaka na ngai, ozwaka bainformation. Vraiment merci. Ebe nasepeli makasi, eza basepeli na yo ntango otangi na mambo ya Brazos. En tout cas, vraiment namoni ke message est passé. Toaidaka, tosala bacomité d'organisation, comment sauver un artiste. Pas de comment enterrer l'artiste, non. Là, je ne suis pas d'accord. D'accord, merci beaucoup à Rocard Missi, le mignon garçon Papine Zola Messo. Merci Nabino Nyosozaki, vraiment ebele. Merci à Max pour les images. Merci aussi à Golan Mayela. Je vous retrouve à la prochaine de notre émission. Bye bye.